Lelo neko solo la pasteur Charles Bameko Bostra Besengande na memiao na yeko tanga kombo na ye bandeko pasta a sololi l'église na ye affaire makata affaire magoda bandeko ngape na zana pa ya kubomba ngote na yeko solo la ngwa likambo ni leza ko leka l'église a pasta Bostra likama makata bandeko likama magoda ndengeni basibanaka ndengeni ni badobanaka ndengeni ni babetananga makata na ndako ya libala est-ce libala ezo sengaka ke foko sibana oui pasta libala sa magoda wana za su libala te foko betananga makata mbongo ke na mbongo wapi mbongo yango telefone sabino il faut que sibana nde ko betala makata nde ko fandi sabino makata libala soki yango ezate bolingo pesate mbongo koza nango wana bebo sibana kate mobale impuissant mobale gorete le makate eza na sans terre eza affaire à sexe il faut que sibana il faut que betala magoda pasta yango nde masolo yango nde ko fandi sabino nakata libala yango nde ko tia kimia nakata libala yango ko mema bino ba projet belé. Si vous êtes bête dans la kata, si vous êtes domané, si vous êtes bête dans la magoda, nasuki boyi. Ciao.